Eza ya solo kezali ngonga na biso ba mama. Générique na biso to pe loyembo na biso oyo ekotisaka biso na kati ya likambo oyo elobelaka biso deja ke oyo ezali tango ya mama mokristu to pe ngonga ya mama mokristu oyo tolobi ngonga ya mwasi. Oh alleluya. Topamboli nzambe ndenge tobuti kobondela pe toye kopesa bino bambote na biso kouta na mitema na biso bambote kouta epai na biso radio Pain du Soir oyo ezali instrument ya nzambe mpona koyeba koapporter la bonne nouvelle partout dans le monde entier. Esengo ezali ke mama oza wana, esengo ezali ke couple eza wana, esengo ezali ke libota eza wana na ba jeune fille na biso à partir ya âge ya 18 ans kino na 1000 ans to pe kolekisa 1000 ans tozali wana mpona koyeba koyoka maloba na nzambe na nzela ya émission na biso mama mokristu. Nzambe alola azwa lokumu mpona bolingo na ye mpo yo oza wana. Oui, radio Pain du Soir ezali mpo yo oza wana, mpo yo olandaka, mpo ozali moko ya consommatrice ya Pain du Soir, ya lipa ya pokwa. Lipa ya pokwa ezalaka na elengi nango yango bamama bayaka na ntango ya pokwa mpona koyeba koyoka lisusu elengi ya lipa ya pokwa. Topamboli nzambe mpona nyonso aza likolo azokontrole nyonso oyo biso toyebi na oyo toyebi te. Kombo na Kristo ezwa lokumu. Totomboli Molimo Santo, l'enseignant par excellence, encore une fois ce soir, akoyeba kofungola biso, akoyeba kolobela biso pour que kaya miso na biso ekweya e miso na biso emona lolenge nzambe alingi biso tomonela mpe matoyi na biso efungwama mpo toyoka lolenge nzambe alingi biso toyokela. Kombo na Kristo Yesu ezwa lokumu. Bien-aimé bana na nzambe bato na nzambe, ça fait 2 semaines passées, lelo ezali 3e semaine tope poso ya misato oyo tozolobela sur l'hypocrisie. Tolobelaki yango na semaine okuna ya fin du mois, toye kolobela yango na semaine ya début du mois ya septembre, toye kolobela yango pe lelo na 2e semaine ya mois ya septembre. Par la grâce de Dieu nakanisi ke lelo tokoyeba clôturer na mama ya likambo oyo. Me lelo na ye lisusu kobakisa eloko nini ezangaki na oyo tolobelaki 2 semaines durant sur l'hypocrisie. Bana na nzambe bandeko na ngai, motema nange etungisamaki mingi, motema nange banzaki mingi, bomoto na ngai etungisamaki mpona kolobaki tolobeli 2 semaines durant na likambo oyo nzambe azokebisa biso nzambe alingi te ke biso towumela na kati na hypocrisie oyo elataka biso bambula ebele, oyo elataka biso basanza ebele, oyo elataka biso mikolo ebele. Tata azoloba avec insistance pour ke tokangolama na likambo oyo ekoki kozangisa biso bokonzi ya likolo, ekoki kozangisa biso koya ya mwana nzambe. Bible elobi ke Yesu Masiya koya lokola moyibi. Ye moko Yesu alobi ayebi mokolo te, ayebi ngonga te. Tout ce qu'il sait, il reviendra chercher son église. Mais oyo etali mokolo na ngonga, Yesu nzamba ayebi te, kaka tata ye moko
moto ayebi bandeko na ngai tango tozoyoka maloba boye esengeli nga na yo tozwa somo besengeli nga na yo tobanga nzambe esengeli nga na yo toya na se na makolo na nzambe nakomikitisa avec empressement koloba ke tata nanga moko na okoka te na bolingo na nga te nazoyoka na nga maloba na yo nazoyoka oyo ozoyebisa ngai me na nzoto naza nango na bomoto na ngai seul je ne saurais pas ko mi débarrasser na likambo oyo etali hypocrisie. Alors nakati na komitungisa na ngai Molimo Santo atie kati na ngai na motema na ngai motuna tozaka na kati ya hypocrisie mais lelo comme sujet to comme mama likambo na biso et ayez sous forme ya une question. Nayoki Molimo Santo alobi na ngai comment s'en sortir de l'hypocrisie ou bien comment sortir de l'hypocrisie. Lolenge nini kobima na kati ya likambo yo ya hypocrisie ya kikameleon. Lolenge nini kobima na kati na likambo oyo ya muto ya lati masque elongi na ye véritable ye banakate nzoto a caméléon couleur na ye banakate ndenge tolobelaki yango la fois passée par la grâce de Dieu. Comment sortir de l'hypocrisie? Ndenge nini kobima na kati na likambo yokoyi kozangisa yo bokonzi na likolo. Ndenge nini kotika likambo yo ya caméléon ya changement de couleur batu bayebaka te oza noir africaine ozali noir ya Europe ya Europe oui ya ba Île-de-France et consort ozali noir ya Amérique ozali noir ya wapi ozali métis oza mundele batu bayebaka te tellement que confusion ekota selon ndenge batu bamonelaka yo. Alors biso bana na nzambe eza malamu tozalaka na identité moko. Soki je suis de la peau noire batu bayebelanga na couleur na nga nzoto akele nzambe akelela ngai. Soki naza métis batu bayebelanga na kimétis na nga. Soki pe naza mondele batu pe bayebelanga na kimondele na ngai. Baje ya cache nzambe alingi yango te. Comment sortir de l'hypocrisie? Ndenge toyebi, Dieu n'aime pas l'hypocrisie ou bien Dieu n'aime pas un hypocrite. Nzamba lingi te to vivre na kati ya hypocrisie. To pe nzamba lingi te to zala ba hypocrite. Pe to zala batu ya lokuta. Mais nzamba lingi alingi tozala en compagnie des hypocrites te. Pour que tozoluka sikoyo banzela ndenge nini tokoki kobima na kati na hypocrisie. Eloko liboso ponga na bima na kati na hypocrisie to pende komoko na pokwa lelo abima na kati ya hypocrisie. Esengeli na ye koyeba ke nzambe alingi hypocrite te parce que hypocrisie eza péché. Nzambe alingi nzambe alingi mosumuki abongola motema. Nzambe alingi mutu mabe ayambola mabe na ye azonga epai na ye mokeli. Nzamba lingi mutu mabe a reconnaître na nzela ya maloba na nzambe oyo ezali connaissance oyo nzamba zotia na kati na moto na nzela maloba na ye moto azonga moto parce que moto akelemi lokola nzambe ye moko moto akelemi lokola le créateur ye moko moto azali lolenge nzambe azali. Oh bien-aimé dans le Seigneur, ndenge nini kobima na kati na hypocrisie. Esengeli na biso to bima na kati na masanga ya ba hypocrite. Esengeli na biso to kabwana na bacholi na ba moqueur. Esengeli to bima na kati na ba groupe ya mabe
oyo bavandelaka bakombo baninga du matin au soir, oyo batongaka mibali ya baninga. Tala mwasi na ye mwasi kitoko, tala mobali kolata azate, bozwi azate, elonge kitoko babote azate, akende kokota na vie ya mwasi oyo ndenge nini. Oh mama mo Kristu, oke mosika boye ndenge nini. Kutana na moninga mwasi, ayebisa yo raison ya lingela mobali na ye. Ayebisa yo raison ya lingela ye. Mama, totika kokotaka na vie ya bato. Totika kolobaka oyetali biso te. Mama mo Kristu, toboya ndenge toboya mabele ya ba mama na biso. Toboya vie ya masumu ba mama. Soki toboyi vie ya double face. Oyo tozalaki l'autre fois koyebisa bato ya zo sakana na nga po ayebi nanu oyo nga na zate. Mokola koyeba face be na nga, je crois kakobanga ngai pe akomipesa respect. Te ba mama. Na bon Nzambe, toza kaka na face moko. Ou bien toza bana na Nzambe, ou bien toza bato na Nzambe, ou bien toza balingami na Nzambe, toza te. Na bon Nzambe za kaka leka makambo mibale. Toza bana na Nzambe, ou bien toza bana ya moyini, ou bien toza bana ya Satana. Biloko wane sengeli toyebango bana na Nzambe, bato na Nzambe. Tosuka kana kosepela na emission mamo Kristo te. Me toyoka maloba na Nzambe. Oyo ezobima na nzela ya emission yo. A chaque samedi, lelo toyaka, nanu tozanga likambo koloba de la part de Dieu te. Parce que Nzamba yebi biso ba mama. Nzamba lingi biso ba mama. Nzamba lingi ko perdre ta moko na biso te. Nzamba lingi te ke moko na biso azonga na sima. Nzamba lingi te moko na biso akufa. Pona kozanga koyeba verite oyo ezali Yesu Masiya elombe mobali. Dieu veut que l'on soit vrai. Comment sortir de l'hypocrisie? Likambo misato, Nzambe alingi tozala vrai. Nzambe alingi tozala authentique. Nzambe alingi tozala honnête. Nzambe alingi tozala transparente. Tous ces 4 mots que nous venons d'énumérer, vrai, authentique, honnête et transparente, n'englobent qu'un seul mot, oyezali la vérité. Nzamba lingi biso toloba toujours vérité et rien que la vérité. Bien-aimé, la vérité sauve. Batamokili balobi, toute vérité n'est pas bonne à dire. Ça vient du monde, ça ne vient pas de Dieu. Dieu nous dit que nous devons dire la vérité. Parce que Jésus-Christ lui-même est la vérité. Jésus a bombé la biso de l'autre côté. Na oyezana likolo, awa na se na ebale, na kati na zamba, na mi pepe. Bien-aimé, Jésus a fungole la biso, nyonso poto yeba, Nzambe tata na ye, oyo lelo biso peto bengi tata, na nzela ya Kristu Yesu, oya zali maloba na bomoi, oya réconcilier biso na tata Nzambe, Yesu a bombe la biso eloko te, matande la biso noir sur blanc, nous avons tout l'enseignement de Christ avec nous dans sa parole. Ce qui te dotanga à partir de Genèse, qui non Apocalypse, bien-aimé dans le Seigneur, Jésus ne nous a rien caché. Jésus nous a révélé la vérité. Il nous a parlé de la personne de son Père. Il nous a parlé de sa personne lui-même en tant que le Fils. Et il nous a parlé de la personne du Saint-Esprit. Et na kati na bolingo na ye, Yesu atalisi biso alobi, tata mwana na molimo santo. Biso misato tozali kaka Nzambe moko. Tozana bokeseni te, oya leki moninga na monene azate, oya leki moninga soki na connaissance azate, oya me biso nyonso bisato tozali kaka Nzambe moko.
tala authenticité. Jésus-Christ est resté authentique avant la fondation, après la fondation et à son avènement. Il restera pour l'éternité authentique. Ako changer nationalité na yete. Ako changer kombo na yete bien-aimé. Pona koyeba kozwa kombo mususu koloba kenga na komi tata, tata komi na place nanga mwana et mwana a komi na place à Molimo Santo. Jamais, au grand jamais. Parce que Christ est la vérité. Il nous dit qu'il est la vérité. Il est la vie. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Oh, Karabasheka. Il nous dit qu'il est la vie, la vérité. Oh, Karababababa. Et le chemin qui amène au Père. Oh, Talabolingwa Yesu. A bombé biso et l'autre côté. Yesu a révélé biso ce qui était caché l'autre fois. Oyo tango tozalaki na kati ya molili, tozalaki koyeba te. Tango tozalaki na kati na biso moko, tozalaki koyeba te. Mais tango toyepa na Nzambe, tango toye na bonzambe, tango tokutani na elombe, tango elombe amilakisi, tango totikeli ye, vi na biso, ya mema biso lolenge alingi, ba mama na ngai, po sana Yesu zalike mama mo Kristo azala mwasio ya zolo ba la vérité azala mwasio ya zali vrai azala mwasio ya za authentique azala mwasio ya zali honnête azala mwasio ya zali transparente ndenge tolobike ba kombo o ba mo oyo nyonso mine ezali ko englober ka keloko moko oyo ezali la vérité et la vérité n'est autre chose si ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Mokonzi monene oyo andimaki kotika trona tata kokita awa na se mpona koyeba koensegne mama mo Kristo maloba na Nzambe mpona koyebisa mama mo Kristo ke ozali n'importe qui te oza différente na basi misusu oyo bayeba Nzambe te mama mibetelaka tolo petambola ka poitrine bombe parce que yoza n'importe qui te ozali mama mwasi mo Kristo mwasi oyo Nzambe akeli lokola ye mwasi oyo Nzambe azobetela tolo mwasi oyo Nzambe azoluka mwasi oyo Nzambe azolinga mwasi oyo Nzambe atambolaka na ye paza kokontinue na kotambola na ye tolobi ke likambo ezali awa na mibale tosi tolobaki tozobeta sete na vérité elingo lobake pona kobima na kati na hypocrisie esengeli mama Kristo azala na langage oyo ezali honnête na tango mama Kristo alobi liloba moko epai ya mobali na ye même so mobali nazalaki na kanda mobali azwi kimia mobali azwi esengo mobali a se retrouver alobi c'est bon le mariage depuis que j'ai rencontré cette femme depuis que le Seigneur m'a béni au travers de cette femme oh je suis un homme de joie je suis un homme comblé. Oh mama mo Kristo dala mwasi oyo azoloba ntango nyonso vérité na bana na ye ba mama toyeba koloba vérité na bana na biso ba mama moko na moko ayebi parcours na ye ezali likambo yoka soni te ezali likambo kobomba pete mama talisa bana yo uta wapi okutana na Yesu ndenge nini Yesu akutelaka yo wapi tango zote ya mwana na yo maloba na Nzambe pesa témoignage non propre pour que mwana yeba ke Nzambe aza vrai po yeba ke Nzambe aza malamu mena tango yo zotalisa mwana ke yo botama mosantu na tango yo zotalisa mwana ke yo sumuka te na tango yo zotalisa mwana ke obotama chrétienne. Comment tu peux aider ta fille? Comment tu peux aider ton fils, ton garçon? Pour que yeba vie, ayeba vie. Lolenge ya moto, ayeba faiblesse ya moto, pe ayeba ke kaka Nzambe nde aza honnête. Ayeba ke kaka Nzambe nde akoki. Ayeba ke kaka Nzambe nde asengeli na bomo inangai soki nga na pesi vi nange pa Nzambe nyonso ya ngai nde ebongi pe kombo ya Yesu ezwi lokumu. Ba mama totika kosalaka hypocrisie.
Et ça n'a pas, maman est belé, c'est une parenthèse bien aimée. Tozana katina ligne wana batwa tout âge. Et il y a une maman que j'aime bien, une maman âgée. Oh, alléluia. Cette maman a l'habitude de m'appeler. Cette maman a l'habitude de m'envoyer même le message pendant que l'émission passe. Pendant que yebisanga maman mo Christ nzamba pambola yo. Maman na zoloba azo yebisa bano yaye. Azo yebisa bango alobi. Soki basi bayokaka makambu mama oya lobaka na peuple ya Nzambe de la part de Dieu. Mutako boma lisu libala na zate. Mutako zala mutu makasi na kati ya ndako ne ya libala akozala te. Me basi nyonso bakozala soumise na mibali na bango pona koyeba ko accomplir maloba na Nzambe. L'autre fois bien aimé tolobi toyeba koloba vérité na bana na biso. Vandisa mwana no ya mwasi solola na mwana na yo meme ya mobali eza nango lisumu te ba mama. Me tolobaka mingi ya mwasi parce que mama ye moko azalaki jeune fille na lolenge ya mwana na boti na lolenge ya bana na boti azana na connaissance to pe na expérience makasi na oyetali sexe féminin to na oyetali mwasi par rapport ya mobali. Bandeko, l'autre fois il y avait nos aînés, nos grandes sœurs, nos sœurs du quartier oyo balekaki biso pe na ba âge oyo tokutanaki na bango pe na ba parcours na biso na nzela ya betude na biso na classe oyo tokutanaki na bango na balolenge ebele eza na ebele eza pe na ebele na kati na biso oyo na bomwana na bango bayebaki na bango utilité ya kimoseka na vie ya mwasi te batikala koyoka yango na bamama na bango te batikala koyoka yango na bakoko na bango te batikala koyoka yango na batata mwasi te na basi ya banoko te na basi ya bapapa leki bapapa kulutu te batikala koyoka yango te. Me bango bazwaka plutôt ba verset on abengaka ya balabala to ya wenze bayaka pona koloba ke mwasi buka mokuwa na tango zana no elenge. Ça dit beaucoup. Pona koloba ke tango zana no elenge buka mokuwa. Parce que tango kokola ekokoma no impossible po buka mokuwa. Bata mokili bazali koloba langage wana to balobaka yango kino lelo bayebi Nzambe te elingi koloba nini. Elingi koloba na tango za mwana mwasi salela ki jeunesse na yo selon bango selon mokili contrairement na maloba na Nzambe. Zwa ba copain, zwa ba petit chéri, ba papa, les gens de tout âge salela ki jeunesse na yo. Ozwa mbongo osala vie olata tala biso nde tozolata tala biso nde mituke elandaka biso tala biso so tozokende na nzela mituke ezotutana ezosala accident mpo nga nazotambola wana baverse ya wenze bayaka eza na bamama ebele oyo bazalaki ba jeune fille à cette époque-là oyo bayokaka biloko wana ya salite oyo Nzambe alingi te pe balandango lelo ebele bazo regretter ki jeunesse na bango to pe ki bomwana na bango mais moyen basala lisusu marche en arrière ezate parce que biloko wana mema ebele na kobakola to pe na kolongola zemi biloko wana mema ebele na kokende kobalusa matrice pour que na simba zemi te biloko wana emema ebele na ba malade songolo ya ba microbe songolo na kati na nzoto ya mwasi microbe oyo munganga koki kosoigne te quel que soit traitement azwaka mais emema ye ne lokote epesa ye résolution na situation na yete lelo azanga mabota
lelo mibali bakoma kotika ye parce que aza na biloko nyonso nzambe akela na nzoto ya mwasi te. Balongola matrice, balongola batrompe, balongola soki baovaire, basala soki nini, atikala kaka mwasi na kombo, me na kati na ye eloko moko ya malonga selon nzambe eza nango lisusu te. Bamama tozoloba na likambo ya koloba verite. Vandisa bana no ya basi na likambo yebi malamu. Vandisa bana no ya basi ba mama to vandisa bana na biso ya basi to yebisa bango bosolo to yebisa bango verite po ba yeba komibomba po ba yeba komibatela po ba yeba kosalela makomi na nzambe oyo ezosenga na mwasi ayeba kobomba to pe kobatela kimoseka na ye. Lelo yo maloba na nzambe teyami partout, lelo maloba na nzambe yokani partout, tozo beta clairon. Il y aura un jour que le Seigneur reviendra, bien-aimé, akokita liso na mokilo ya masumu te, parce que asala tinzoto a gloire, asala tinzoto ya nkembo, esika papa sa komisie moyen nyata liso mokilo ya masumu comme l'autre fois ezate. Menzamba tike libiso connaissance o ezali maloba na ye na lisungia molimo santo na nzambe, tozo yoka boracle na nzambe, tozo yoka les ainsi parle le Seigneur, tozo yoka oyo toyoka kate na mabota na biso, parce qu'à cette époque là na mabota na biso c'était un sujet ou bien des sujets tabous oyo moboti mokote akokai ko vandisa mwana ne ya mwasi to pe ya mobali pona koyebisa ye oyo ezali la vie, kotalisa ye le pour et le contre ya likambo songolo ya likambo pakala. Mais lelo liloba na nzambe efungole libiso ememi biso bisika nzambe alingi tokoma par sa grâce. Dire la vérité. Il y a d'autres femmes lelo bazali balekaka na oyo balekaka wana batapaka kote batiki maloba na nzambe. Basi ebele lelo bakomi kokosa ba fiancé na bango, bana basi ebele na badeko basi d'un certain âge oyo bazali ko aspirer na mariage bazozela kelelo toza ba chrétienne. Bandeko nange sengeli tolo ba vérité. Esika na nyata na yebisa fiancé na ngai, na yebisa mobalo ya kokota na vie na ngai, na question songolo ya kopose ngai, na bombele vérité te, parce que nzambo ya tie mobali wana na nzela na nga, ayebi vie na nga, ayebi le passé na nga, ayebi mwasi nini mobali wana zane besoin. Nzamba salaka na erreur te bandeko. Bondelaka ke nzamba tindelo mobali ya vie na yo, jeune fille, jeune sœur na biso, mama na biso zozela libala. Mama bondelaka nzamba tia mobali ya vie na yo na nzela na yo. Parce que kopeso ba condition en dehors ya oyo nzamba tindeli epa na yo te. Okomona likambo nyonso koyebise na kati ya bosolo, ako croire na yo, pas koyeba que non, c'était ton passé, ce qui est passé est derrière nos dos. Maintenant, nous vivons le présent pour préparer nos avenirs meilleurs. Et lo kona tolobaka ngo na mamo Kristo, tokotikala kolobaka ngo po yeba kosunga biso. Tolobi likambo kimoseka, to esengeli toloba vérité. Ezana bandeko ebele, bayoka masolo ba verset ya balabala. Soko lati eloko boye, soko sali boye, soko baki boye, bandeko bolimbisa ngai. Tozo kende likolo, tozo survoler, mais je crois que bozo comprendre. Soko lati eloko boye, oko zonga moseka, ndenge kaka babotelaka yo. Ebiloko wana, basi ebele, bandeko na biso ebele, babima nango lokuta, bakosa na bango ba fiancé na bango, bakosa na bango mibali na bango. Mona kaka mobali mosusu oya azane na kati ya crainte. Abotama mobimba moseka, akola moseka. Po ezape na mibali pe na yebite terme nini balobela kango, mena ba mibali pe nzamba bengi bango, baye bakobomba nzoto na bango kino na mariage.
Ce n'est pas seulement les filles ou bien les femmes. Non, ça concerne aussi les hommes. Il y a les hommes banda babotaye. Ayebi nzoto mwasi te. Asimba mwasi te. Azwa ngolu ya koyeba nzambe na bomwana. Akota na crainte ya nzambe banda bomwana. Mobali oyo azali amibomba tangi ba classe na ye aye poto malgré ba poto ezolakisa biso ya lobi non ngana kobima libanda maloba na nzambe te parce que l'Europe ce n'est pas le paradis céleste de mon créateur là où il m'attend pour la vie éternelle. Eza pena mibali tango azokende luka mwasi asa mobimba yebi mwasi te. Metango akutani na mwasi oya lamuka, oya sala kala. Bande kona lobata boye. Mwasi oya mena vi koleka ye mobali. Me mwasi oya akobini sa ye libata. Ako sala bisala sala na ye ndenge ya yebeli ndenge ya yokeli ya bombi verite po akosa yeke aza mobimba. Ebele ya bandeko na biso o basala biloko wana. Ba bomba vérité lelo bazana ba problème na mibali na bango parce que mibali basuki na koyeba oyo ezali exactement mwasi oyo ya linga mwasi oyo ye abala. Bandeko na ngai oyo nazoloba nazotinda mutu te ke aboyana na mwasi na ye parce que akuti mwasi na ye na kati ya lokuta. Je n'ai pas dit ça. Mais tozo talisa inconvénient ya mensonge na vie ya moto. J'ai vu un couple bien aimé, un jeune couple. Oyo tango babalani bolingo makasi. Mwasi akuti mobali asasilisa classe adopi bisala na ye ya bien. Des jeunes gens. Mobali a posé, c'était des chrétiens. Mobali a posé moi si question, ce qui a zandengenine. Moi, je répondre tout bonnement que nazana no mobimba. Mobali a lobi lokolo za mobimba, je ne veux pas te toucher. Moi, je vais te prendre en mariage. Je t'ai aimé et je t'ai posé la question. Tu m'as dit ce que tu es. Moi, je veux que tu me gardes ton corps pour moi. Au jour où j'ai, oko privé nganzoto na yote. Ba mene ba fiançailles na bango pendant une année, 2 ans, et mobali a honoré mwasi babalani. Kaka na jour de nuit de noces, mobali a simba mwasi, mobali a kuti ke mwasi azalaki ne moseka te. Asa perdaki ki moseka na ye. Mobali a tombo kaka alobi na mwasi na ye azela ki tongo etana te. Kaka wana, il avait dégoûté la femme et il n'avait plus confiance na ndeko mwasi wana. Mwasi aleli a convaincre mobali na ye alobi je suis vierge. Mobali alobi non, ce n'est pas ce que j'ai trouvé. Tu m'as menti. Ce n'est pas ce que j'ai trouvé. Tu devais me dire la vérité. Si tu m'avais dit la vérité, moi je t'avais aimé, ça n'allait pas me coûter cher. J'allais te supporter comme ça parce que na s'approcha ki na yo, parce que na linga ki yo, et tala oyo, oye kola kisanga lelo. Moi si aloba mobali était catégorique. Alobi na ye lobi, soki kaka tongo etane mema biloko na yo valise na yo kende na famille na bino yo moko kende koyebisa bango makambo ndenge lekeli selon ce que tu m'avais dit. Ndeko mwasi aleki ko convaincre mobali alobi jamais na kozonga nsima te oyo lobaki ce n'est pas ce que j'ai trouvé. Alors ndeko mwasi mobali ayebisi mwasi n'essaye même pas d'aller chez nous dans ma famille. Koluka pende konanga ta moko te. Zonga kaka na kati ya famille na yo. Kende koyebisa bango. Ngape na tikali na koloba nanga eloko moko te. Menga na yo bolingo nazaki na ngopo na yo vraiment tu m'as déçu. Moyen na bomba yo comme mon épouse, ma femme ezati.
zonga kaka. Bandeko, na mokuse, mwasi aye kovanda, mwasi alela. Mwasi alela. Le problème c'était quoi? Mwasi tango azalaki mwana mukie, tango makamwane leki na libala na ye, nde mwasi azongi na kati ya pasi wana sali examen de conscience. Nde aye ko se rappeler na bomwana na ye. Akolaki na ndaku ya papa leki na ye. Papa na ye akufaka mobali papa leki na ye azwi ye lokola daki na bana msusu daki déjà marié. Azwi ye na maboko ya mama na ye to ya semeki na ye alobinga na boko la mwana yaya nanga comme ça na tinda ye na classe. Alors tango mwana wana ye na ndaku ya papa leki na ye, mwasi ya papa leki na ye azako bima tongo tala ba mama o babimaka 5 heures pona okende koteka. Mwana wana oyo ya kulutu ya mobali ayaki na ndako ya papa leki na ye quand elle avait 5 ans. Nakobima ya mama leki na ye mutabandaki kotikala po abanda kozwa soin ya baleki na ye ya ba 2 ans 3 ans. Azotikala na bango. Alors, lokola la maman sortait très tôt le matin et le papa maintenant suivait la fille, sa nièce, na kati na chambre na bango, pas zo kange munoko ke koganga te. Baleki na ye mibale bazalaki na numikie bazolala botala ka 5 heures du matin. Koganga te. Mwana na somo wana, papa leki azwaye asilisa makambo nyonso na mwana wana. Atikala koyoka somo te. Atikala koyoka mawa te. Kenga naza papa mukolo et cet enfant n'a que 5 ans. Makanga ye munoko benda ye matoi. Na yoka likambo yo te. Même pas epa ya mwasi nanga, même pas epa mamo ya botiyo, na yo kango nulle part. Mokolo na ko yo kango, na ko boma yo. Pandeko bo yo kaka mwana 5 ans. Biso mtoto da habitude ya kotika ka bana batambola ka na bandaku bandeko na ngai. Kabola na mwana na yo le peu que tu as. Sala na mwana na yo selon ba moyen nzamba pesi yo. Je n'en disconviens pas. Totika bana bakenda kepe banoko et pa batata mwasi totika kabana, c'est la famille. Mais tozalaka na liso likolo ya liso pona koyeba ko contrôler, pona koyeba ko landela kabana na biso, surtout bana na biso ya basi à l'âge de 5 ans. Papa mokolo mwasi ya libala mobali ya libala aya kovanda na mwana ndekone ya 5 ans pasilisine makambo nyonso. Alors, tango eleki boye na kati ya vie ya mwana wana, ake nda bandi ko réfléchir, abandi ko raisonner. Donc likambo yo papa leki asala kanga na bomwana pemba la moko te. Abandaka ne bongo ti ba continuer jusqu'à tango mwana wana jui âge ya 15 ans. Nde mwana mwasi wana ye koloba trop c'est trop, aye ko préférer azonga epai ya mama na bango mais sans dire quelque chose. Na somo wana mama yebisa mwana vérité te, mama fungolela mwana te, mwana na kati ya somo wana na âge ya 15 ans akobanda koyebisa mama ne makambo wana ndenge nini a continuer na ye na kobomba mama na yeba kaki mwana naza moseka. Alors tango makambo wana ye nde mwana partager na mama na ye. Mama tala place na kendeki libala mobala lobi alingite pona boye mama na ya lela. Alobi me yaya yoto na yebaka te oyebisange loko wana te. Soko yebaka ngo tu n'allais pas parler de ça à ton mari aujourd'hui na l'ère bozalaki ba fiancé tango apotaki yo question. Mais qu'est-ce qui se passe? Nde mwana ye ko fungolela mama na ye likamu ndenge zalaki. Bande konanga mama wana lela. Azonga bakende ko bondela le garçon oya zalaki bokilo na ye. Garçon atiaki munoko na mabela lobi jamais na kotika la boye mais na ko récupérer yete parce qu'elle m'a menti. Bande konangai a perdu virginité na ye sans qu'elle le sache.
ba forcer ye pe na âge moke. Ce que le cas qui na kati na couple na yete, elle n'allait même pas savoir quelque chose. Innocent moweye bato mokili baloba. Bana na Nzambe, tozaka na matoi ya koyoka, pe toza na matoi ya kosalela. Koyeba kovandisa mwana, pe koyebisa mwana bosolo, parce que bosolo ekangolaka. Boye so totangi na kati na livre ya Ephésiens 4 verset 25. Bible lobi na biso, c'est pourquoi renoncez au mensonge et que chacun de vous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes membres les uns des autres. Alléluia. Nzambe azoyebisa biso awa selon Ephésiens 4 25. Que biso to renoncer, to boya lokuta. Pe moko na biso ayeba koloba bosolo na prochain na ye. Parce que tozali membres les uns les autres. Biso so tozali membre ya kati ya corps ya Christ. Soki nga nazali to ya mobali, ndeko na nga azali to ya mwasi, mosusu aza lisu, mosusu aza mbunzu, mosusu aza suki, mosusu aza dikoshi, mosusu aza kingo, ainsi de suite. Nous tous qui croyons au nom du Fils de Dieu, nous formons un seul corps qui est le corps de Jésus-Christ de Nazareth. Et nous devons savoir que là où il n'y a pas de vérité, là où il n'y a pas d'honnêteté, là où il n'y a pas de transparence, là où il n'y a pas l'authenticité, si je peux le dire ainsi, il n'y aura jamais de bonnes relations. Maman, ce qui est bon, la vérité, ce qui est lakisa exactement, oyo yo zalité, tu n'auras jamais de bonnes relations. Tu n'auras jamais de relations épanouies. Yangwana yo mona kaka ba relation na yo zaka ya dongi. Parce que batu bazwaka yo avec beaucoup de réserves. Ba ye baka yo te. Ba mona ko caméléon tantôt. Ba mona ka yo na masque ne longi. E longi na yo bata misango. Na kati ya masque. Moye batu ba yeba matama na yo ndenge ezalaki zate. Moye batu ba yeba forma munoko na yo ezalaka te. Moye ba yeba forma zolo na yo ezalaka te. Moye ba yeba forma ya matoi na yo ezalaka te. Pona nini olata masque. Mama mo Kristo. Longola masque ne longi. Batu ba yeba yo. Ndenge nzamba kelela yo. Batu ba mona kati na yo. Pe ba mona libanda na yo. Pona lokumu na Yahweh nzambe. Talatina yo lelaka tous les jours. Parce que ozalaka nona baninga ya malamu te. Batu nyoso batalela kona mosika. Boni sœur Claudine. Naza pressé mama. Mama. Ozoluka moninga tele mabosolo la. Tala kaka isolement ya poto. Tala kaka isolement ya Europe. Tala isolement denge zali. Soto lobi poto. Tozo za États-Unis, tozo za Canada, tozo soki wapi, tozo benga ngonyo so wana poto. En général. Tala isolement. Omoni moninga na moni eto solo la ta 10 minutes. Mais moninga pepi yo kaka. Wazaza alobi naza pressé nzoka zalaki ne pressé te akimi parce que yebi akoya ko vivre ki caméléon akoya ko kutoliso na kati ya masque pona ye akolekisa tan na ye inutilement malamu azwa nzela na ye akende bandeko nanga la vérité koyeba kofungolela biso nzela mosusu ya ba bénédiction parce que nzamba alobi na biso tokomona ye te tant que nous avons ce corps de péché mais na nzela ya batu ako se laisser voir pour apambola biso pour asala biso bolamu pour akutanisa biso to akotisa biso na ba plan oyo asakela ya kitoko plan ya bonheur et non de malheur et tokota na ba bénédiction na ye céleste oyo asa planifié pour na biso avant la fondation des temps. La vérité est koyeba kotonga des bonnes relations pe koyeba kobimisa biso na kati na mensonge. Comment sortir de l'hypocrisie? Na nyonso yo tolobi bien aimé,
tokoyeba kozwa comme modèle une femme de la Bible. Une femme que moi signor somo Christo ayebaka. Lisolo ya mama oyo la Samaritaine. La femme samaritaine, tout le monde connaît l'histoire de cette maman. Et ça, dans Jean chapitre 4, tokozwaka 2 versets pour koyeba ko appuyer nyonso oyo tolobi na pokwa lelo pour kotia mokoloto na grand thème na biso sur l'hypocrisie. Tokozwa verset 16 na verset 18. Soto tangi verset 16 na verset 18 et à Jean 4, tu dois comprendre que zalaki dialogue tope lisolo ya Yesu na mwasi oyo la Samaritaine tope Mosamalia. Yesu alobi na ye kende benga mobali na yo pe yaka na ye pe yaka. Mwasi a répondre Yesu topa yanoli Yesu alobi nazalaka na mobali te. Yesu alobi na ye olobi ya solo nazana mobali te. Pamba te yo oviva to okutana na mibali mitano na mibali mitano. E mobali oyo za na ye sikoyo azali pe mobali na yo te. Na yango olobi vrai. Totalaki kuna vrai, authentique, honnête, transparente. Les 4 mots n'englobent qu'un seul mot, la vérité. Oye koyeba kobimisa biso na kati ya hypocrisie. Oye koyeba kobimisa biso na kati na mensonge. Oye koyeba kobimisa biso na kati ya kikameleon. Oye koyeba kobimisa biso na kati ya masque. Oyo tomibomba kapo bato bayeba biso te, oyo biso tozali. Mais cette maman la Samaritaine a dit la vérité à Christ. Avant même qu'il sache que c'était le Messie. Moi soya yebisi polele. Alobi olobi na yana mobali nanga na kendo zoye to yana ye aw. Natalaka nanga na mobali te. Yesu alobi na boyo olobi solo. Olobi la vérité. Parce que Dieu o vivant na mibali mitano. Même oyo zana ye sikoyo azape mobali na yote. Ça veut dire que maman oyo azalaki na bizaleli mabe. Azalaki na bizaleli ya okene ko chama nzaka na mibali ya baninga. Azalaki na bizaleli ya ko sembola loboko na ye na mibali ya baninga. Ya ko sala baje ya kashi. Ba mama oh bana na nzambe. Totika biloko wana. Tokebisa bana na biso ke kitoko nzamba pesi bango ezali pona kovanda discipliné sous comment dirais-je, sous contrôle de Dieu notre créateur pour que na ton na ye soki tana nga ya libale ye na senga libala nange panzambe penzamba bomoy apesanga mobali nanga moko personnel. Mama soko yebisi mwasi na mwana na yote ke mobali ya moninga kotikala jamais kozala mobali na yo. Tikela moninga mobali na ya vivre na kimia a se réjouir na libala oyo nzamba pesi ye. Yebisa mwana no ya mwasi ke zela tana yo. Yebisa mwana na yo ya mwasi ke na tana yo tango kokisa âge ya mariage. To banda deja ko bondela pour que na temps ya mariage na yo nzambe apesa yo libala ya yo moko. Mama fungole la mwana. Yebisa mwana lelo likambo yo kochama nzaka na mibali ya baninga eza na ngo esengo te parce que okozangisa moninga kimia okolelisa moninga moya sepela na vie na ye conjugal ekozala te à cause na yo metala mwasi oyo alobi polele na Yesu alobi polele alobi na zaka na mobali te Yesu alobi tu ya dit vrai oh bandeko
toyeba koloba bosolo parce que bosolo ekokangola biso. Oyebi tango mwasi oyo alobi kaka solo na Kristu Yesu, mwasi oyo akomi une nouvelle créature. Bomoi na ye bongwani ba mama, soki totangi na ba verset 28 kino na ba 30 wana, tokomona ke mwasi oyo abongwamaki. Aye mtu ayeki kotoka mai na pui ya Jacob, abosani soki kisangala, soki molange, soki katine, soki nzungu eloko nini ayeki kotokela mai, abosani yango. Bible lobika zonga mbangu, akende koyebisa na mboka na ye na Samarie. Boya, j'ai rencontré un homme, nakutani na moto moko, ayebisinga vinanga, atandelinga polele, ayebisinga ce que moi je suis. Boya bokende kokutana. Cette femme, sa vie avait transformé, akomaki nakati na péché, nakati na prostitution, mais directement de Tekotak, par la grâce de Dieu, a commis évangéliste, azongi dans Jérusalem, dans son pays natal. Et si kabayeba qui est prostituée, et si kabayeba qui est mwasi andumba, et si kabayeba qui est mwasi ya zwaka mibali ya bato, mwasi ya chaka mantaka na mibali ya bato, mwasi ya moins sérieuse, mwasi oyo kaka baninga mawate, mwasi ya tikaka mobali ya baninga te, mais azongi évangéliste, pe batu nyonso ba croire na maloba yebisaki bango, babimi mbangu, bazongi, bake kokutana na elombe Yesu. Tala lolenge esengeli tozala ba mama. Dire la vérité et rien que la vérité. Que personne ne nous mente comme l'autre fois. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Non, ça c'est le monde. Mais en Jésus-Christ, toute vérité est bonne à dire. Le contraire du monde. Nous devons dire la vérité pour honorer celui qui nous a créés comme lui. Nous devons dire la vérité pour célébrer celui qui nous a créés comme lui. Nous devons dire la vérité pour adorer celui qui nous a créés comme lui. Nous devons tout faire. Alléluia. Par la grâce du Saint-Esprit. Poto yeba ko pesa komwa Yesu lokumu. Mwasi moko na poko alelo. Asimbama. Mwasi moko na poko alelo. A se retrouver. Mwasi moko na poko alelo. Alela mawana nzambe likolo na ye. Mwasi moko likolo na poko alelo. Azwa décision. Pon avancement ya musala na nzambe. Pon avancement ya ndaku na ye. Mama tala ndaku ndenge komi. Tala lolenge ndaku na yo komi. Tala lolenge bana na yo bazali. Tala bana na yo lolenge bazako tourner en rond. Oboti bana. Dès le tango zalaki na no lenge. Dès le bas âge d'aller dire. Mais tala le lozo sepelate. Ozmoni loko malonga te. A cause ya kozanga conseil ya malonga. A cause ya koyebisa bana vérité. C'est que c'est la vie par rapport à la parole de Dieu. Alléluia. Bien-aimé, Yesu asepelaka tango mutu azoloba vérité na munoko na ye. Tozwi exemple ya Mosamalia. Yesu asepelaki alobi na boyo lobi solo okosi te. Yo bima na mibali mitano kutu 5e oyo zane sikoyo azape mobali note. Mama, biso tolingi nzambe alobela biso ndenge nini? Tolingi nzambe alobela biso na monoko nini, bien-aimé? Nini yango nanu Yesu ateya biso te na émission na biso mama Kristu? Nini yango kino lelo Yesu abombela mama chrétienne? Nini yango kino lelo nzambe na sala te pona biso en tant que basi? Nini yango Yesu kino lelo nano a revela biso te ba mama? Na pokwa lelo bandeko na ngai, mama moko azwa décision ya kosepelisa motema na Nzambe. Nzambe azolela butu na moi, tozonyokola Yesu bandeko. Tango tozo sala mabe, Yesu azalaka triste, ayokaka mawa, ayokaka pasi. Na musala kitoko pe ya pasi oyo Yesu asalaki na Golgotha, innocent mowei, pona kotalisa yo nanga bolingo ya Nzambe, lolenge nini Nzambe asa mutu malamu. Mama, mutu abosa na kambangu.
mutu abosa na kambangu ba mama. Tokanisa histoire à Yesu à la croix de Golgotha. Là où il y avait des femmes qui le regardaient, qui voyaient comment il souffrait, qui voyaient comment, oh, il avait la peine, na ba douleur atroce. Oyo yazalaki koyoka nzambe mobimba lela douleur. Yesu alela douleur pona tina na yo pe na tina na nga ba mama. Yesu alobi nkolo tata soki yango ezali volonté na yo. Éloignez nanga cette coupe ya douleur. Pona koloba ke Yesu ayoka ki pasi. Yesu ayoka ki pasi ba mama. Pona erreur ya mokili. Pona ye nzambe te. Me pona yo nangai. Mama. Tozongisela nzambe esengo. Lelo tozoyoka makambo yo ba mama. Tozongisela esengo lokola mwasi mo Samaria. Mwaso ya wanga na kite tango kola yebiseka vérité andimina motema na yalobi oyo nani yango ça doit être le Messie qui devait venir. Yesu yebiseka kana histoire ya Samaritaine. Tu l'as dit ngai nde le Messie. Yesu amilakisaka na bato yo bazo yeba mabe pe bazo yambola ndenge to uti koloba awa. Nous devons renoncer, bien-aimés. Nous devons renoncer na mensonge. Nous devons renoncer na oyo nyonso ezali mabe. Na oyo ezobimisa biso na kati na libanda ya maloba na Nzambe pour que toyeba kokangolama na hypocrisie. Yesu Nzambe akangolaki mwasi oyo asalaki ba prière ya autorité te. Na kombo na Yesu na benga na milimo mabe. Oye lata yo na kindumba. Oye memaka yo na mibali ya batu. Oye memaka yo soki ndenge wapi na babwate. Oye memaka yo soki wapi. Repite na ndenge mabe mokili mobimba Samari mobimba bayebi yo. Non. Mais Yesu ateya ki mwaso évangile. Yesu ayebisi kaka vina yo ezana ngoma lamu te, en d'autres termes. Vina yo ezana ngoma lamu te. Comment yo mwasi mobimba okelemi à la ressemblance de Dieu qui est mon père à moi. Yo kende ko vivre na mibali mitano. Non, ça ne peut pas se faire. Ça ne fait pas se faire. Et moi sur de tic au tac avait saisi, avait compris le langage de Jésus. Bien-aimés, à ne pas manquer, mes sœurs, à ne pas manquer, à ne pas négliger. La parole de Dieu doit être oui et amen. Pour que tu kangola mana hypocrisie, peut comme une nouvelle créature, par la grâce de Dieu et pour la gloire de notre Seigneur. Bien-aimé, voilà. Puis on a pona lelo, to komina suka, et loba mi ebele. Molimo santozo loba lesusu ebele. Kolandisa mana oyo toyoki, molimo na Nzambe, azo loba lesusu ebele. Na matoyi na yo, na motema na yo. Ah, yo moko tu te retrouves quelque part. Mi mona mo Samaria. Mi mona mwasi oyo ya négligence. Oya yebaki importance ya vie na yete. Ya valeur o Nzamba pesa yote. Kozala mama mo Kristu, eza valeur, eza lokumu Nzamba pesi biso ba mama. Lelo yo partout, lorsqu'on parle de maman mo Kristu, batu bazo mona maman Marie-Rose. Mais tikanga na yebisa yo, ce n'est pas seulement maman Marie-Rose, c'est aussi toi. C'est aussi la maman Bernadette, c'est aussi la maman Solange, c'est aussi la maman Bélange, c'est toutes les mamans oyo balingi Nzambe, oyo babengami femme chrétienne. Oh, Nzamba va bien. Le Seigneur est bon. Nous enseigner de tels enseignements, ezali ko fungola biso, pesa ko pesa biso sagesse au-delà ya oyo tozalaki nango avant tolobela mama likambo na biso sur l'hypocrisie. Kombo Yesu za lokumu parce que to pambolami toloba merci epane lombe Yesu na kolinga biso pe na kosala biso bolamu ebele.